eza boye toza na suspense awa totikala na suspense ya nini susu ya Roger zara baluka na tale pena bien odile fona landi ba video nyonso nga naza hypocrite te ndongo moni nga naza hypocrite te nga ta le roi d'Afrique yebi ke nazaka hypocrite te yango mona nazaka na ba binemi ebele mpo naza na nga hypocrite te yoka nga eza wera ou rien de la léona tanga na kombone ya Roger vie na nga préciser ya Roger na te esili nango wana na obakse bele te ya Roger vie na nga vie omoni nga nde naza boye na kati na situation na basituation oyo ba terrain glissant oyo esala nga pasi fort mpo moto akabola jibe na were eza Roger Ngando kombo na ye Roger Ngando akabola bango ndenge nini ayaka koloba na biso awa ke babengaka ye bayebisaka ye ayebisa jibe akeba na were akotya poison ti lelo ya Roger nano ayebisa biso kombo ya moto wana te tosuka na alo yo nano lobi koma mutu te mba moko yeli biso makambo joka afingaka mapata te ezalaka bongo te avo biso to bandomona tokanga bandoki nyonso oyo omonela biso balingaka wera te yo fo tangela biso nanu kombo po tika biso nyonso na suspense na bafanatika maison mère na ya BCBG ya Roger tika biso na suspense oki yebimi po eza makambo ya serie amona yango baventure te soki ye amonaka yango ki ayaka alobaka likambo moko inaperci eza inaperci te eza bavie ya bato parce que lelo ki mpe accepte amona wera na jibe bazomela ma esika moko donc y avait un Roger moko boye alobaka ke wera alinga tiela jibe poison babengaka eti lelo kombo moto ane ezaka alo bongo sikoyo soki joka afingi mapata yo koyoka pasi te ere nini yo bandi oyoka mapasi ya joka aloba afingaki mapata epozo oyela biso makambo asera mobutu arazoloba nyenyenye ata yo moko bongo ntongo makambo nyonso obongisa aloba na TV yo yoka yango te ti siko bato mosusu bazala na BCBG kuna bafinga le roi de la forêt wana yo yokaka te ntango ekomika kaka nyonso ka mpo joka alobaki vérité ke na wenge soki wera azalaki te me wenge lingo oza par terre lisumu joka memi yango wana siko ifale kosala nini il faut koya koyebisa bato ke tomona biso nyonso tomona joka mabe après koya obeta ya solution lisolo moko boye ya joka afingaka mapata ere azalaka epa ya papa shira wapi ntango joka ofinga mapata osalaka nini à l'époque wana yo ozoyela biso makambo à l'époque mais biso tozana ono ti siko tosimba oboye oyebisa biso komba moto yango nani oloba te otika biso na suspense komba moto alo kaka nde tozana wana eza esila te ya mutu wana oui la jeunesse parle siko esila nango siko seke lokola esila yo bomba mutu no wana seke mutu nyonso akosala wera mabe soit famine mabe yo te mutu okoya oyoka pasi ya Roger vie na nga préciser ya Roger nani te esili nango wana na obakse bele te ya Roger vie na nga vie omoni nga nde naza boye na kati na situation na basituation oyo baterrain glissant oyo esala nga pasi fort mpo moto akabola jibe na were eza Roger Ngando kombo na ye Roger Ngando akabola bango ndenge nini ayaka koloba na biso awa ke babengaka ye bayebisaka ye ayebisa jibe akeba na were akotya poison ti lelo ya Roger nano ayebisa biso kombo ya motu wana te tosukaka na alo yo nano lobi koma mutu te mba moko yeli biso makambo joka afingaka mapata te ezalaka bongo te avo biso to bandomona tokanga bandoki nyonso oyo omonela biso balingaka wera te yo fo tangela biso nanu kombo po tika biso nyonso na suspense na bafanatika maison mère na ya BCBG ya Roger tika biso na suspense oki yebimi po eza makambo ya serie amona yango baventure te soki ye amonaka yango ki ayaka alobaka likambo moko inaperci eza inaperci te eza bavie ya bato parce que lelo qui peut accepter mon awera na jibe bazo melama esika moko donc il y avait un Roger moko boya lobaka ke wera ngati la jibe poison babengaka ti lelo komba mutone zaka alo bongo sikoyo soki joka fingi mapata yoko yoka pasi te ere nini yo bando yoka mapasi ya joka aloba afinga ki mapata et pozo oyela biso makambo sera mobutu ere azoloba nyenyenye ata yo moko bongo tongo makambo nyonso bogisa loba na TV yo yoka yango te ti siko bato mosusu bazala na BCBG kuna bafinga le roi de la forêt wana yo yokaka te ntango ekomika kaka nyonso ka mpo joka alobaki vérité ke na wenge soki wera azalaki te me wenge elingi oza par terre lisumu joka amemi yango wana siko ifale kosala nini il faut koya koyebisa bato ke
Tout le monde a biso nyos tout le monde a joka mabe. Après ko ya bete ya solution ni. Isolo moko boye ya joka afinga kama mpata azalaka epa ya papa chéri. Yo zalaka wapi ton joka afinga mpata. Osalaka nini à l'époque wana. Yo zo ila biso mambo à l'époque mais biso tozana ono ti siko to simba oboye. Oye bisa biso komba mutango nani. Olobate. Otika biso na suspense komba alo kaka ne tozana. Donc likambo wana eza esilate. Ya mutu wana? Oui. Oh. Siko esila nangote. Siko seke loko le sila. Yo bomba mutu no wana. Seke mutu nyosa ko sala wera mabe soit famille mabe. Yo te mutu ko yo kapasi. Donc mutu musuza ko ya na ye. Aya lobi ate joka ninga za bonga ko kumsa wera lelo te polo ba finga wera ekoleka nango. Mais sauf ye. Po ye mutu aliye alinga kite. Biso ne tokindaka na ba stade de martyr pona wenge zongi kubeta kwa sana ba martyr ba image zawana ba club de star to bima wana belize bokota to bimi to ke martyr ba promotion ya dega ambia Madou Jabir siko ndenge kabona boy e kabona izana babenga ngo ke de poisson passade baba frère ba yoka te frère nanu ezongi te avant frère ezongi zona nezongi te avant frère ezonga fo un certain Roger Ngando. Il faut ya awa aloba kombo mutabenga ya poison après frère et salini ezongi parce que c'était pas ngamona moi si mnaya koloba mambwana. Yo kasi ndeto zalaki bongo elengi otoyoka tango papa chéri na wera bazala bien yo bien. Ezake tiraima a bango tu ba kota ba yete et comme il fallait go sala nini il faut go ya go yebisa batuke moto mona biso nyos do mona joka mabe. Après ko ya bete solution ni isolo moko boye ya joka afinga kama mpata azalaka epa ya papa chéri yo zalaka wapi ton joka afinga mpata osalaka nini à l'époque wana yo zo ila biso mambo à l'époque mais biso tozana ono ti siko to simba oboye oye bisa biso komba mutango nani olobate otika biso na suspense komba alo kaka ne tozana likambo wana eza esilate ya mutu wana oui oh siko esila nangote siko sele loko le sila yo bomba mutu no wana seke mutu nyosa ko sala wera mabe soit famille mabe yo te mutu ko yo kapasi donc mutu musuka ko ya na ye aya lobi ate joka ninga za bonga ko kumsa wera lelo te polo ba finga wera ekoleka nango mais sauf ye oye mutu aliye alinga kite biso ne tokindaka na ba stade de martyr pona wenge zongi kubeta kwa sana ba martyr ba image zawana ba club de star to bima wana belize bokota to bimi to ke martyr ba promotion ya dega ambia Madou Jabir siko ndenge kabona boy e kabona izana babenga ngo ke de poisson passade baba frère ba yoka te frère nanu ezongi te avant frère zo zona nezongi te avant frère zo ngafo un certain Roger Ngando. Il faut ya awa aloba komba mutabenga ya poison après frère et salini ezongi parce que c'était pas ngamona moi si mnaya koloba mambwana yo kasi ndeto zalaki bongo elengi otoyoka tango papa chéri na wera bazala bien yo bien ezake tiraima bango tu bakota ba yete et comme Odile Manzara balinga babeta papa chéri qui est concert moko en pleine matin à Segué Mignon qui était sorti c'était pas moi. C'est moi qui faisais toute ma défense. Sans l'ochocho, sans faka, sans kashimani. Siko, il fallait que ça la nini. Il faut que y ait des sabatuke. Niki Menga, que Fali Azandoki, ye mutalia maman na papa na bino, il faut se méfier na ye, yokutu ozora sumbongo na yete. Eza yo mutaliboso te, o salango. Epai ya ndeko na yo ya musicien bato nyonso bana succès soki likambo moko eleka na famille balobelaka bango siko na Niki Menga alandaki maloba ya semeki na ye mais semeki na ye moko boye tangu alingaka se réconcilier na ndeko na ye tangu bakomaki na bango bien akendaki kokimela epa Nana Ketchup po na nini po Nana Ketchup aza mwasi oyo na kikongo na biso tobenga lenda aza mwasi oyo aza na ndako mwasi oyo azotinda aza na commande ya ndako sikoyo bino moko boyebi biso bandeko basi po bimisa na masolo bien o mwa shiko mwa nini epa ndeko no ya mobali fo bozala bien na mwasi po mwasi chape nza ba deuxième po
masolo ebima soki mwasi atie pilipili na mungwa en tout cas bandeko mibali basololaka bien mpo bandeko mibali yango ndenge tobotama na bango suka nango basi nango nde bakoma bachef soki oza bien te na semeki yaya ozo riske bouton sikoyo amonaki niki mpe kuna babwakisi likolo nango moto aza na masolo yeyo akende kuna atikali kobosana ke kote kuna mwana mwasi wana soki lelo akomi na situation oyo mpo ngamu nalobelaki ye makambo etanke ya libota na ngai yokelaki nga mpo ayebaki yayane soki alobi bongo seke eza bongo yango wana lelo par rapport ya niki baza su bien te na Fally Ipupa na kanda wana yo moto otekaki ye asali ndenge nini akei okoma koloba n'importe quoi koloba n'importe quoi na ye ekoti na bana ti lelo bazosibir komona Stade de France mokili moma batondi me bana ne bakete mama bongisa nano na ndako ya niki wana otikala kofuatikisa nsima oye kosenga babolimbisi mpe ndenge oye kolobele na yo nake yesu aza deya na nzela makolo ne eza na nzela olingi nokokende lifelo te mpe olingi kolanda bisengo ya mokili te mpe bato ya mokili te wana eza jeton mpo na leki na yo wana eza jeton mpo na leki no yo ozaka bongo okomona mpe eza nango teko yesu azoya ezaka nde mosu bobebani mosu masolo moko boye ekendeki bien te ndeko nayebaka te soki yo ozaka yaya soki leki mpo nayokaka Fally Ipupa Tina Ipupa kese mu yesu siko nayebaka te kese mu yesu nde mokolo Fally Ipupa alandi nsima yo olandi obie yo olandi kese mu yesu olandi yo Fally Ipupa alandi nayebi te me bana babengi yo kaka tata mwasi linga osolola na ndeko na yo azongisa bana wana na nkata mpo bana wana babebisaka kaka basumbaka na kata ya mama mpe papa na bango etanke tata mwasi bongisa nanu na ndako na yo place yo bebisa nsima nde ekosenga babolimbisi na biso bato ya mokili oyo toza bamiso aubergine tokutana na mokili yango nde naningaki na koloba na tata ndenge yo omoni makolo ya yesu yango ekomi deja pena pembeni na porte na yo omoni ke fo bongwana kaka mpo okende kaka mpo onini lola yango mpo oyeka kokomprendre ke lola eza kaka lelo liboso oyebaki yango te alors lola bakenda yango na rankine te lola bakenda yango na kopanza te ide na yo eza bien démarche na yo eza bien mpo nyonso na mokili ekotikala ndenge olobi ke mobutu akufa moto akoma omimona mobutu na mokili oyo eza ndeko na yo donc biloko wana ozoloba ekosala mpe bien mpo apese mpe motema na ye abongisa na bana na ye abongisa mpe na bato misusu en tout cas nga naza na ngai d'accord na démarche na yo mais soki obongisi tomoni yo na bafoto na bana na yo wana ekosala biso bien makasi moto oyo akoma olanda likambo ya nzambe achangeaka famille na ye atiaka baleki nde na mabondeli tia leki no na mabondeli akitisa motema tomona bino mpe na bafoto osololi mpe na semeki na yo ke bana wana baamakila ya mobali na ye bana wana nde bapesi bango mokando bango bakoma kodondwela na poto mpo bayina bana wana me mokanda na bango bazongisa te ubia bazongisa mokanda ubia bayokana batia bana na kata batambola nzela moko ndenge olobi bamobutu kutu bakufa do mokili oyo na bisengo ya mokili nyonso ekoleka nango papa Wemba kutu azalaki na voix moko incomparable mais akufa tikela biso mpe voix yango ti mutu mpe ata osali yango neti ya ye ekokokana kaka te neti ya papa Wemba ata oyembi lokola ye okozala kaka papa Wemba te alors yango yo mama lokola yo omoni so bongwani mama soki ozwi mwa retard lokola makolo ya yesu ekomi na nzela omonaka ekoti na ndako ekuti yo bongami te. Sur la question, le président de la République a évoqué la question du concert de l'artiste congolais Fally Ipupa qui a à plusieurs reprises, moi je ne suis pas de très près ce qui se passe, mais il a fait des exploits et il a fait encore rayonner les drapeaux de notre pays au niveau niveau international. Certains estiment que Patrick Mouyaya aurait des liens d'amitié avec Fally Ipupa et aurait induit le président de la République sur cette voie-là et que d'autres artistes se sentiraient menacés ou pas considérés par le gouvernement. Écoutez, je ne voudrais pas revenir sur ce que le président de la République a dit à ces sujets parce que n'oubliez pas que nous sommes dans une séquence importante de notre soft power et que dans la séquence de notre soft power, chaque Congolais apporte sa contribution. C'était le cas de l'artiste Fally Ipupa parce que moi qui vous parle, j'entretiens des bonnes relations à la fois avec Fally Ipupa, Ferregola, Jibin Piana, Werrason d'ailleurs, ou Koffi Olomide. C'est pour ça qu'il faut pas aller dans la polémique. Il faut considérer qu'il y a une forme de rivalité positive. La rivalité qui porte vers l'émulation. Parce que lorsque nous devons regarder
la trajectoire de 2 artistes, Ferregola comme Fally Ipupa, c'est des progrès énormes qui ont été faits de part en part et que chacun mérite de félicitations. Et il y a maintenant des circonstances, Fally a eu la circonstance d'aller au Stade de France. Je pense que c'est aussi une réussite culturelle qui nous revient à tous parce qu'il s'est agi du drapeau. Je pense que Ferregola lui-même s'est exprimé à ces sujets parce que, bien au-delà des critiques, nous sommes dans un cadre démocratique qui sont acceptables. Ce qui est inacceptable, par contre, Madame Soncène, c'est les insultes. Moi qui vous parle, je suis l'objet des campagnes quotidiennes du Rwanda. Ils me caricaturent en tout genre. Ils montent des complots au plan local, au plan international. Je suis la cible de camp de nos opposants. Parce que n'oubliez pas du fait du choix porté sur moi par le président de la République et la première ministre, j'apparais pour, par exemple, là, expliquer le sens de l'action du gouvernement. Et donc, je suis une cible naturelle. Et donc, si, au-delà de ces complots ou de toutes ces attaques que nous recevons de l'extérieur, certains compatriotes, parce qu'ils ont eu des appréhensions sur l'une ou l'autre question, s'émettent à faire comme les autres font, je pense qu'on n'aura pas gagné. Et donc, sur les sujets, je crois que le président de la République a toujours été dans une position de père. Et le père, c'est celui qui sait tenir compte de... Jibe oui, lia panayo. Oui, ameme basani, mais yo, jibe ba ne baza bokunda ye. Bane jibe so jiba kufi lo ba olela avec amour. Bane jibe bako kwena mabele. Bako kwena mabele. Mais tam subana no ba olelo bongote. Ba olelo bongote. OK Joka. Papa na assumer ba responsabilité na ye. Papa na ti lelo, parce que bana na ye ba poli. Tala bana jibe ndenge baloba malamu ya Vital Kamerhe. Yo kasi bana jibe baza ba matière to obusate papa na odidi kinwan. Pourquoi ba sala ngote? Base na bango ezake éducation. Jiba éduquer nation, a éduquer progéniture. En aucun jour ba daïda baloba makamba pas didi kinwani. En aucun jour bana baloba makamba zala pas Vital Kamerhe. Bango pas didi kinwani bazale ka bana. Papa, pas Vital Kamerhe ba peka bana. Papa, c'est tout. Le reste, papa abiso jibe, maman abiso amida. Mukolo mote ba yana désordre dans les réseaux sociaux. L'éducation de base. Ça compte. Jiba ko lia pa na yo. Éducation pesi bani yangote. Mbongo jiba zanango yo zanangote. Yo za mukala jiba za mukala te. Yo za mukala jiba za ni mukala te. Jiba zo bongisa ba vie ya bato. Yo na obongisi vie ya mutu te. Ata stade de martyr na yo lobi ka jiba sila. Mais jiba tiki CV. Atiki ba devoir à domicile. O ba jeune musu lelo ba ko sala te. Jiba ba yamba na aéroport bling bling. Alatisa mokili bling bling. Ba eko yambo na aéroport o uti poto. Et puis ba tutu bala ta pembe pembe. Mot d'ordre wana internet ezate. TikTok ezate.